La vie, la vérité, le chemin. Mosusu te c'est yo Yesu. Yeba ba passe na ya lelo, souffrance na ya lelo, kolela na ya lelo, kozanga na ya lelo, yango ndeza ba témoignage na ya lobi. Soko boy na kolela, o boy na souffrance, o boy na ba passe, lobi pe okozanga témoignage o ko témoigner pa bato. Shalom, shalom, Pepe Dédé, shalom, na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Tika nzambalo la pambola bino bisika nyoso okuta mitika nzambalo la asala bino polamo. Lelo na ko ebisa ndeko moko, jour oyo ozwaka décision ya koyamba Jésus-Christ de Nazareth comme ton Seigneur et Sauveur. Jour oyo otikaka masumu, jour oyo oboyaka Satana na makambo na ye, yeba ke jour wana nde odéclenchaki bitumba na kan ya ennemi. Jour wana nde odéclenchaki bitumba na kan ya diable. Nyango nozomona oza combattre. Diable otika yote, awabandaka kolanda yo. Mena nyonso wana na yeko fortifier ndeko moko kozala décourager te quel que soit bitumba o ezolanda yo. Yeba yango ete dengo nzimeli nzela na nzambe okozala kombati, mais nzambo yo nzimeli akotika te monguna asimba yo, ako permettre te diable alonga yo parce que yo sali nzela ya osali choix ya malamu, oponi nzela na nzambe, nzamba akotika te monguna asimba yo. Yeba ke diable banda ko combattre parce que oponi nzela ya malamu. Na vie ndeko nanga toza na ho toza kape na ba. Soko lingi okoma na kana fo oleka na désert. Nzamba pesaki bana Israël promesse était ba okota na kana bakoke kozwa repos nde bande ko souffrir en Égypte. Nzamba prometaki bango ete bokokende na kana esika bokozwa repos na mboka oyo ekulaka lait na miel. Malgré nzamba prometaki bango, nzamba pesaki bango promesse wana, mais na nzela na bango ezalaki facilité po baki kokota na kana. Balekaki na désert. Désert wana bamonaki pasi. Désert wana ezalaki vraiment facilité po na bango. Malgré bamonaki pasi na désert après ko na bango en Égypte, nzamba prometaki bango mboka ya elaka oyo ezalaki kana, alabaki na mboka wana bokolia bokomela miliki pe na miel. Mais malgré cela bakomaka kana mbala moko te. Balekaki na nzela épreuve, balekaki na désert. Malgré cela nzamba atikaki bango te. Nzamba alakisaki boliko na ye envers bango, bazangaki ya kolia te, bazangaki ya komela te pe bilamba na bango epasukaki te. Nde babimaki ka en Égypte, bilamba o babimaki nango en Égypte et pas Pharaon, bilamba ona kaka bazalaki nango na désert, bilamba ona kaka batambolaki nango na désert, mutu moko ta sombaki elamba sika, mutu moko ta changeaki elamba, bazalaki ka na bilamba wana oyo o babimaki nango en Égypte, bilamba na bango ebebaki te, epasukaki te, kaka nde bazokola ndenge pe bilamba na bango ezokola, pona ko nzambe kolakisa fidélité na envers biso. Nzambe apesaka promesse na biso, aza fidèle, nzambe wana akosa. Malgré ma promesse on nzamba pesa on a vie, malgré grandeur on nzamba la kiso peut-être na bandoto kozala lobi, mais ozomona ke na moment oyo yango te ezotalisa na vie na yo, ozo passer peut-être na désert, ozoleka na boma moka souffrance, yeba yango ndeko nanga ndenge ka souffrance na yo eza munene, ndenge pe élévation no ekozala munene, ndenge ka bitumba no eza makasi, ndenge pe élévation ekozala munene. Komitungisa nango te na ba moma oyo ozolekisa ya pasi, yeba ke ndenge pasi wana ezolekisa yo lelo, élévation no pe ekozala munene ekosekisa yo ndeko na ngai. Yango na ko fortifier ndeko moko oyo ezokomela o lelo eza ba témoignage na ya lobi. Soko boy na ba pasi ozolekisa lelo, soko boy na bitumba komela na vie, yeba ke lobi pe ozanga témoignage. Ozanga témoignage ndeko na ngai, sepela na bitumba ezokomela lelo, sepela na ba pasi ezokomela lelo, ba pasi ezokomela lelo, bitumba ezokomela lelo ndeko na ngai sepela nango. Soko boy na ba pasi ezokomela lelo, soko boy bitumba ezokomela lelo, lobi po ozanga témoignage, o témoigner pa bato koloba kinzamba salela onini. Soko boy na oleka na ba preuve ozolekisa lelo, sepela na yango ndeko na ngai, sepela na ba preuve, sepela na bitumba oyo yango ndeza ba témoignage na yo ya lobi. Mais Nzambe oyo apesa promesse, Nzambe oyo ndimeli ndeko nanga akotika yo jamais. Akotika yo jamais. Ce que tu as dans le livre 1 Corinthiens 10, 13, tu as na kombo na Yesu. Bible bisabi sobo. Aucune tentation ne vous est survenue qui n'ait été humaine. Et Dieu qui est fidèle ne permettra pas que vous soyez tentés au-delà de vos forces.
Mais avec la tentation, il préparera aussi le moyen de s'en sortir afin que vous puissiez la supporter. Kopesa yo makasi ya surmonter mes preuves oyo nzamba kopesa yo makasi ya kolonga bitumba oyo za nango lelo nzamba aza fidèle akotika yo te sepela na bitumba oyo za nango lelo po yango ndeza ba témoignage na yo ya lobi soki olingi na bitumba te olingi ka vie na yo ezala toujours rose boy na ba épine yeba ke lobi pe ozanga no ba témoignage oyo lobo ko témoigner epai ya bato sepela na ba épine ozo lekisa lelo malgré ba rose ezomona na nanu te malgré ba promesse nzambe ezokokisa manam te malgré olingi oyo olingi nano monya ngona vie na yo te yokumisaka nzambe yosepelaka na nzambe nzambe wana kotika yo te nzambe wana lobi okomona ba rose kokoma na vie na yo okomona ezolelisa yo lelo lobi okoseka ezolelisa yo lelo lobi kokoma témoignage yo pe okokoma koencourager bandeko mosusu bakole peut-être bakutama mpe na kana yo okoyebisa bango nga mpe nalekaka na étape oyo nalekaka na souffrance oyo oza nango lelo nazangaka elamba nazangaka ya kolia nazangaka ya kolata nasufraka nazangaka bana nazangaka mosala nazangaka boye me natiakaka confiance na nzambe na ngai tina suka nzambe alongisaki ngai na surmontaki ba épreuve nyonso naleka nango na vie yo po kokoma koencourager bandeko bazolekisa na ka oyo okutami nango lelo na yango wana sepela na bapreuve ozolekisa lelo sepela na bitumba ozolekisa lelo elelisa yo te tiaka confiance na nzambe atambolisaki bana ya Israël pendant 40 ans na désert bazangaki ya kolia te ya komela te pe bilamba na bango epasukaki te nzambe wana aza fidèle abongwani te akotika yo te bana Israël batambolaki na Égypte bautaki na Égypte bakotaki nzambe aprometaki bango bakene Kana ne bakotaki Kana mbala moko te balekaki na désert yango pe peut-être désert wana eza oyo ozolekisa lelo balekaki na désert malgré promesse nzambe apesaki bango bakokota Kana na mboka oyo ezokule lait na miel mais bakotaki mbala moko te balekaki na désert ezalaki souffrance mais nzambe atalisaki fidélité na ye envers bana Israël malgré na désert bazangaki ya kolia te bazangaki ya kolata te pe bilamba na bango epasukaki te bilambo babaki nango na Égypte kaka bilamba na batambolaki nango na désert mutu moko ta sombaki elamba mutu moko ta zangaki elamba car nde bazokola nde pe bilamba ezokola elamba na bango epasukaki te ebebaki te mpona kotalisa monene na nzambe mpona kotalisa fidélité ya nzambe nzambe atalisaki fidélité na bana Israël atikaki bango te sepela na désert ozoleka lelo ndeko na ngai okamusanga mwana nzambe alinga bitumba te ozolela yanga vinanga bitumba yanga vinanga mkoloni bapasi ekosila ndeko nanga sepela Jésus-Christ de Nazareth kuti babundisaki nzambe na biso babundisaki epa satana mais suka nzambe alongaki ye nzambe otondimela lokola balongaka ye te biso pe bana na ye bakolonga biso te bitumba ekoya nango bepreuve ekoya nango bapreuve ekoya bitumba ekoya malgré cela nzambe akotika biso te akopesa biso makasi ya kosurmonter yango bitumba na ya lelo ba preuve na ya lelo ba souffrance na ya lelo kolela na ya lelo yango ndeza ba témoignage na yo ya lobi yango ndeza ba témoignage na yo ya lobi ndeko nanga soki oboyi souffrance oboyi kolela oboyi bitumba yeba yango pe ozangi témoignage okopesa bato lobi na vie okotémoigner nzambe asalela yo nini okolobaki nzambe asalela yo nini yo lingi na yo souffrance te olingi na yo ba preuve to lingi ka nyoso za malamu na vie na yo olingi ka omona no bolamu ndeko nangai mona nzambe nyoso tozaka kombati mona nzambe nyoso tozaka na bitumba diable abundisaka biso ka parce que toboyaka na ye toponaka na nzambe yango nde alandaka biso yango nde abundisaka biso mais bible ezobisa biso résister au diable il fuira loin de vous tozalaka na kondima na nzambe oyo tondimela aza fidèle akotika biso te bitumba na biso ya lelo yango nde eza batémoignage na biso ya lobi bapreuve na biso ya lelo yango nde eza batémoignage na biso ya lobi bapasi na biso ya lelo yango nde eza batémoignage na biso ya lobi yango nde témoigner grandeur ya nzambe na oyo asalela biso na malgré bapasi toleka nango malgré bitumba malgré bareje malgré bahumiliation nyonso tolekaki nango nzambe wana atialisaki fidélité na ye envers biso parce que toponaki ka na ye na suka yango alatisaki biso couronne na gloire na suka yango apangusaki biso ma ya miso na suka yango tobetaki lisolo ya sika soki olingi obeta lisolo ya sika na vie na yo soki olingi otémoigner monene na nzambe na vie na yo sepela na souffrance ozolekisa lelo sepela na bapasi ozomona lelo yango nde eza batémoignage na oyo lobi tika nzamba lola apambola moto nyonso landi message oyo nzamba lola sala bino bolamu soki Jésus-Christ de Nazareth azongi te soki apesi esu pema na bomoi
pourquoi pas na leka to partager au Saint-Esprit à kotia kati na ngai nyoso zaka pona lokumu na nzambe tika nzamba lola apambola moto no soto alandi message o nzamba lola vraiment asala bino bola nzamba lola akokisa ba posa ya mitema na bino soki na no s'abonner na chaîne na ngai te ko bossa na te ko s'abonner et ko sala nga bien commenter partager vidéo peut-être que ba ko sunga pende ko mususu soki ndeko na vient plus ko te pas na nzambe nzamba ozanga te ko kanisela moto yo partager moto yo commenter moto oyo vraiment o aimer vidéo moto s'abonner na chaîne oyo nzambe akozanga te vraiment ko kanisela yo ce qui est ce monsieur azongité to kutanya la prochaine bye.